3W Boboko ya Mboka. Boboko ya Mboka 3W. Bonsoir papa. Bonsoir. Tomoni yo awa na Tembo Kuntwala, olobi nini mpona liwa ya Papa Wemba? Parce que babi Anvers Mombeza vraiment na mawa. Papa Wemba, olobi nini? Bon, eloko nakolobaka yake, naza Congolais. Soki Congolais akufi, fo ozala mawa. Bon, Papa Wemba, c'est un musicien, c'est-à-dire en dehors ya kozala Congolais, aza musicien, c'est-à-dire chaque fois même na palais nanga totiaka musique, ozo comprendre. Donc mpo na nga eza tristesse, hein? Donc depuis nayokaki yango ti lelo, banda dimanche ti lelo, yango kaka tokosola awa. Donc na 11 heures nabimisa bafiche mo, ti lelo nazalaka na bar, c'est-à-dire eza te par hypocrisie. C'est quelqu'un que je connais, il a marqué la page ya génération na nga, ozo comprendre. Aza génération te, aza moto oyo amarka, atia biso baidéologie. Mpo nga nayeba oyo blouson, ye moto ayebisa ye ngango. Nandimi te Congolais mo afandaki ayeba blouson boye. Il faut Papa Wemba abima nango, abi ah, mikolo tolata mazamatomo, tolata boye, tolata boye. Donc d'un côté, c'est quelqu'un oyo biso tout toporte à cœur, hein. Je suis ici en Europe depuis longtemps, je fais Paris, nayebi ndenge ezalaka avant kozala nini na Kini déjà toyaki. Mais pour le moment, bon, tosala mauvais commentaire te. Le vieux est mort, circonstance aliwa na ye nanu yango ezopesa pasi akokufa na scène. Bon, chacun ako interpréter, mais pour le moment, le mot le plus dit ezalaka mawa, ya mawa. 3W Boboko ya Mboka. Boboko ya Mboka 3W.